kitoko na Congo fula fula makamwa kitoko na Congo fula fula ngota yoka bilengi na ngacha fula fula olinya qualité ngota na kacha fula fula émission politique ngota na kacha fula fula makamba mindule ngota na kacha fula fula marketing et publicité ngota na kacha fula fula olinyo fula ma ngota na kacha fula fula a Congo fula fula a Congo fula fula a Congo fula Olingo zala naturalité Congo fula a Congo fula bayo partout Congo fula a Congo fula information kitoko eshani ya malonga. Et là voilà, chers amis téléspectateurs, chers internautes, d'accord, moi là, la partie de la presse, autrement dit la petite Amora, maman paradis, donc l'impératrice de l'empereur, qui encore une fois depuis devant vous pour vous parler de mon émission toujours système et à l'hiver Nakatia Congo Fula Né Makam. Comme je l'ai toujours dit et je le répète que nous pouvons être 8 millions d'habitants, nous faisons les mêmes travaux mais nous n'avons pas les mêmes empreintes avec Congo Fula Né Makam, c'est la différence de l'ami. Là vraiment j'ai salué mon boss, donc mondial exemple à suivre avec l'étranger du cœur. Autrement dit, donc avec les garçons sexy, au Cameroun, des macambes avec je te salue, maman avec mes bisous à toi et à toute la famille. Donc avec toujours Paris, love avec bisous bébé. Donc il y a bébé, il y a mon boss respect. Donc la maman n'est-ce pas basée dans le respect na bino et pourquoi pas na battu tout basé vraiment fidèle na Katia Congo Fula. Donc ceux qui sont mon anga l'impératrice to baka merci na Marty c'était Marty. Donc avec les boss là pour mon arabiso avec Mikolo né moto na moto donc avec Congo Fula né macambes avec tant ils étaient bien confus de battre dans la moto donc on va bien on tous rache puisque tant ils allaient donc avec vous mais les allaient pour là avec que tous allons pour le CP Sabino donc na madame na biso donc pour de katene na baka to kama boke et so avec que l'impératrice va panza makolo pour moi na kati ninga za la kakumo na batu ba contester ba view donc biso to bi que atteindre 2 views mais to té à mokili ba o ba ko bénéficier ba o ba boy ba créer monde là bango mais to za kapo na bino et là vraiment les autres d'accord un sujet mon corps auto partager les autres ça toujours pour partager parce que j'ai toujours dans 15 minutes de partage avec Badian surtout donc au pas faire sujet me soit couper ça peut biso pour te partager na vraiment Congo Mobimba Europe Mobimba Angola Afrique du Sud partout donc tout est avec donc tu devais toujours pour te montrer que mentalité congolais et l'équipe les Congolais pour changer de éviter les Congolais par comportement toujours ma vie donc nous devons battre une chose sur ma problématique mon tarot n'a pas à créer les cas de Cambo est-ce que les Camerounais à protéger les Camerounais comprennent donc incompréhension donc nous devons le laboratoire ok nous devons battre pour négliger ma relation pour soigner la relation, pour battre la relation, pour profiter de la relation, pour battre la relation, parce qu'il y a une relation et même donc ce qui puisse le faire dans Congo la relation donc il faut toujours soigner ce que le monde a martis de martis image de bosso dans le bosso la bino elle va soigner ma relation donc bébé qui bato mingi au bakenda de bosso ba kwa musika beta du solo pe makambe salam et relation atteint le et faut na hote mais ko taper na kata bana mais nous avons regretté ma case il faut na comportement na biso surtout nous les Congolais puisque nous sommes dans boka au babi qui dans dos amant business na donc man business donc motam pour makambo na ah vous savez la sud africaine comment vous avez habillé à pourquoi ça va makambo na na hotel makambo nga mais le contrôle il y a biso Congolais stolini ko yeba makambo ya batu mutu approcher mutu yo kanisa ile ko la ndeko pour pas na ko beta boy ba ko kumbela et nous sommes mutu ay ko ayeba yo ko na ko salir yo ko na ko humilier yo ozalaka na bien ozalaka na kombote mais ye asalisi au kombo babike maïna trauma ça donc babike ya trauma ça plutôt babike donc Mike donc respect à toi donc nous t'avons approché pour les asakane là yo donc babike c'est vraiment mvumi akoyaka kata so kwa na ko mutu moko aye approché ka kwa pour asalir yo donc mon boss donc te mettre ma solo pour te hôtel ça va congolais comment est-ce que tu peux vivre comment yo zala moninga na yo boza la noka bien bozo kumbia bien un jour réseau elio kaka motema mabe eyelio kaka oina ndo kwa moninga na yo
omoni makambo leki na ndako moninga na yo makambo za koleka kuna o ali ya makambo na être aye ko se confier na yo donc à très sûr a se confiance pour à partager le loko mais yo zoli avantage likambo za ki ona moninga na yo et comme il y a 2 personnes 3 personnes 4 personnes tu es c'est très alaka tu éviter ndayonga na bitunaka so ki comme ça comme na 2 personnes tu peux encore secret puisque tant que vous avez un mutu moko a déjà moninga à partager naïe o wana peka ni moninga ko yé pas ko benga mutu so pona ko partager naïe donc pona nga secret na na kati motema mutu o motema sanduku ata motema za ngo bank te pona ko bomba mais donc le kako ko ka mon boss bank mondial mais faut mimi motema bomba ka faut za héros dans l'ombre il faut pas ko bomba kama ka distraction ezala kala kati mutu ko loba to bisa batu. Nous avons une déception. Nous sommes problématiques, très problématiques. Donc, pour pas dire que ça n'a pas de ou à lobby, attendez le dialogue, à observer ou à lobby, attendez le à ça côté Espagne pour local problématique, c'est dans quatre églises. Pour ceux qui montent comme problématique, c'est dans quatre églises. À dire que mon vraiment, c'est qu'il y a ça sur le canal dans l'État. Voilà, petit canabino et laisser passer priorité sur le petit cahier. Et ngami miko na s'adresser na batu o ba ba déception o ba se confier na batu o zi camarade qui motuana so ko zuka camarade na ye il faut ka détruire yo ba ko banga yo approcher batu o zi mobala moninga il faut to moninga bébé na mobali na ye ko ka mobali aboya moninga ko boko kana po yo sepela to makambo na yo zo batela ngo obebisa ya baninga moninga pe mobali omoni ke moninga bozalaka naye aosa ba faire naye ala ba momi naye yo oza ko se permettre même ko yiba numéro ya copine ya camarade na kati ya phone naye okaka opanzela ye ba relation naye c'est pas possible puisque on a une histoire et une histoire vraie tant que Kazane na beta ka so bika ki nazo kosa et une histoire vraie puisque bakolo histoire balingana bangote alobi ka bobo exposer ba tout so za bangote donc la teni na bangote ya tiki na bimisi bangote puisque la teni te ba bite ki zali ya solo ya nani azo de la bi vraiment na regretter moninga na ngai ba ki lokola ba ndeko batambola ba mi balé partout dès que so to yeba ki bango ko moto obso to yeba ki ko na moto la saki biso moto wana la moni moto na bino manga bébé na bino ta makamba salinga mwasi nanga abima a voyager natina mwasi nanga na mboka ya libanda kandi ngeze na katibo beta kama match mwasi moninga mwasi ke poto bino botikali ati beaucoup beta kama match ko ngalinga ba chéri ko sala ka buto kande moninga ayibi numéro ya moninga na téléphone azu ata baso na moninga azu ko enregistrer makamanso moninga baso na mwasi na copine azu ya bimisi mwasi ya moninga na WhatsApp aza ko teka moninga ko moninga zo kombote mwasi na niveau poto akomotie ba shock te ngana photo ka bona divorce nzo photo sa divorce kuna ya so ye bate makambo zo uta mwasi na zo yiba makambo abisa kutu payer zambi mutu kutaboma kaenda za bisa tomo aidi sino moto za place non moi ce que j'en ai qui c'est toni yango simba qui c'est faut que est-ce que moi je dois simple la maman ya solo te ngala moi c'est na simba qui c'est na so comprendre baza ko partager ba mi bali et mon kolo moi c'est akita qui andi mo kolongwa poto aya awa pour déclarer divorce à mobile naé et devant public ndé moi c'est ko bimisa ngala ba mutu basibata ali makamba solo puisque ba après bangoyo et puis mutu batambola kana ye mutu apesanga bobaza ndé moninga fungwami lelo moi c'est pas hier on va la perdre biloko on a ba problématique donc après angal baka likambo a diviser batou pour na yezo sala bien et ça donne à éviter mutabongo et na mutu mususu avec problématique azoka bwana na batu azata kutukuna te aba bengani azola na bien azomene ma atenga na kokate bande ngana kokate ngaba ba problème na mona na batu misusu okabona oyo sonya oyo oluki problème ba oyo en tout cas nga vraiment dans un mal à l'aise puisque era mutu misusu mutamkile problème mutu na ko mal à l'aise mais mutu misusu mutamkile problème pourquoi c'est le problème na ngai ngali nina problème na yete mais yana mutu sous problème ndé ya yé kutu aza à l'aise aza ta kutu kunate aza kutu le comme c'est que mutu moko baso ko sele makamone eza pas concerné
peuple congolais tozo kende wapi to wuti wapi tozo kende wapi mais kana nikotala ndeko na yo tozo la ngai nazo pesa donc ba ona ba moninga tena bazo occasion te mais yo tozo monanga mais kana kotala skani yo ko isamaka et kana yo kabana kana baninga ninga ta kutu ba ko selo makambo mais ba kutu na makambo na te que makambo ba kazali vraiment yo za conscient penza que la ngai makambo bazo le bizali ngai tu sais c'est pas pour séparer les gens problématique à l'endroit où on a des sanganate. Ceux qui ont des sanganate, ils ont des camarades, ils ont tambola. Hier a commis mal à l'aise. Pourquoi on va tambola? Akolinga akota na katia oyo, akolinga akota na katia opo na kaka a séparé bango. Donc makambo ezali matata. Dollar vraiment na katia Cape Town, hein, dans la dollar boss, yokanga makambo yo, hein, babi yokolo ba dollar, dans la vie que yoka vraiment makambo. Est-ce que pour na Cape Town, vous avez kaka kaboy? Toi mais kakomitala. Pourquoi diviser les gens? Pourquoi séparer les gens? Pourquoi oser la camaradité? Oser la camaradité. Ce qu'on dit camarade des gens à Kabouani na yo, oser des gens à Kabouani na yo. Malgré qui toko na yo, malgré bambongo na yo, malgré bituka na yo, bat passer la classe semblant. Pour passer la question ba épisopé. Moi et un autre genre, tout ça erreur. Nous te disons que ah tu n'as pas bonné, il peut pas tout temps bonné staff à Kanaï, il m'a zabi toka, à Kitoko, à Livo. Attends au 20 ans tu vas bé ou aza makama bé. Aza na mbongo naï, aza ni toka naï, jamais au komaka ya yo. So komoni muto aza koya balo ye baye. Au komi ko zonga sima. Problème sur problème, et so landa yo. Mieux vaut te séparer dans mutuana. Sépare-toi avec lui. Ça ne va rien changer. En toi, ok, on va continuer la paix. Puisque tout le monde dit que Batomba sur la avantage, ma problématique, on dit ma camboya salaka, ali pour la tsamunde baninga. Kaka oya salaka, soka tongaka, akako samunga ye pour nga tongaka. Soka yinaka bato ko seli bato, soki ayi bakaka kaye, soka ni rabasa baninga et puis bangonde bazana avantage à pouvoir ko salir baninga. Problématique, au soit na été, moi soit na dit kabone la entre yo na jamais couteau. Il faut bien que ici, c'est un avantage. Et tellement que Congolais, tu as apprendre. Tu apprendre que ce côté entre deux personnes, les gars, ils ont se balé. Yoka bango mi balé pour oyer baki bape otiwa puis madame otiwa mais système obiso ba comprendre ça nango soki mutabonka asona mutu makamusu sokuna ayeka kokosa yoke oh nini obi mutona atonga kote pa na ngai alba kuti yo tellement que yoka avantage que baye biso que mutona tonga yo sans même vérifier pour vérifier que t'es comme sur mutona zaki madame pona yo mutona ça na yo mapete mbala moko yozi otire mutona bouton pour répondre au moins dans zela oleki o tindele malobe pa ya bato système ya problématique wana bazo panza bato et lelo na ba micro to comme lelo ndemo des ako évoluer bato ko mona normal bato moni na kaso na moni to ko bunda o mona mo wali kitoko mo si kitoko na balabala zo bunda ba problématique tant moni que ya sa réputation de ces bébés adin ko salir moninga akolinga bundisa ona balabala akolinga alanda ona bar akolinga alanda ona église ko soki opoza ki maîtrise alingika ka yo oko masali lokola ye donc tout pesa ba problématique tante ngapo na makutu lelo soko moni mutu aye pa na yo pona boye bisoli ka bona mutu moko songolo yebisete na lingi to kuta na biso misatu to solo to yeba oto bongisa te mama pesa mana mezali wapi to somba comportement to somba miti ya makasi okimaki mutafinga kyo approcher mutwana solo na mutwana to yeba ne ko kutisa ba problématique bato bazaka pona ko panza batu ndeko nanga comment est-ce que tu peux voir que par exemple, Arnaud Toumba a salanga madame Moko quelconque. Martis de Martis a salanga madame Moko quelconque. Si tu as cassé le bébé Bouchou, a salanga madame Moko quelque part. Ludovica en France, le cercle de Ludovica en France, a salanga madame Moko quelque part. Joe Welcome a salanga madame Moko quelque part. Maintenant, Bakoye Bisangaï. A tel jour, elle a salanga bijou, a salanga 9 madame. Mora que ça qui peut que ça dise. So na monka baye ko ibisanga disolo ke bana ye asalaka boy informa ibisanga maina stromas yo ko ibisanga baye soka man be moko baye soko nanga directement na bosani 9 malamu
oyo osala ki po na ngai na kotela kaka mabe moko. C'est ça nous les Congolais. C'est ça nous les Congolais azali asumba nanganda. Congolais a bosse na kamala mutasali na ye noki noki. Ok, la reconnaissance est ali bena mokili. Ata ba biso mabe moko mutasali po na yo. Soko za ko reconnaître ça pela malamu moko mutasali ki po na yo. Mekana nkokuta na ndeko na yo. Solo na ndeko na yo. On peut toujours arranger. Ma personne a pas pensé, ma personne c'est quoi pour prendre pour solo pe mutu suspect a eu conscience, yo posi conscience tout mutu doit par nae. Mais la problématique c'est ka pona ko panza batu. Problématique c'est ko la kisi muninga. Boyo bato na ti. O la kisi camarades. Yo no présenter camarades mais alingi aboto lo camarade na ti la pona ye moko. Vous comprendre à niveau. Donc, biso va comprendre les autres qui est pas problématique. Ceux qui montent à la qui sont hors que tout ça la cabouille. Monte mon côté, yo représenter monte, tout monte mon côté représenter que monte et monte on a quoi et la simabino à panzabino. Yo côté dans nos relations et aux actions on a des conayo. Est-ce que nous pouvons dire que les conayo ouais sima à panzabino té. Il faut côté papa bon. Moi on a évacué on a pas conayo. Nous sommes intérêt ni tenga notre revendre pour ni to to makamutuana. Au monde toye bako repousser ma problématique toye bako sanga to na kati ya bombo na kati na biso to za bolingo amour sincère muto ningi moninga no soki problème au quoi prochain de la bino boye bako partager et bato baka pona ko panza donc to beke mikolo vraiment de télé mais la bino n'est pas une idéologie donc ba bina kati ya ko funa de makamdo abike to repousser bino musika botika amour et bako na kati ya bako là vraiment ba bike ezaki na 15 minutes de motivation de quoi de conseil de partage donc na biso de penser ko solo la donc ba bike toujours Charlie la donia américaine la répéter ba bike yeza ni maman boto a des problématiques té ba bike bichi bobo place ma trop réa ya radio a des problématiques tu pourras pas à papinge GPS de Zurich na kati ya Zurich et à diamant gris de poli donc ma bike monter ma papinge pendant ma bike respect à vous mais ba problématique pourquoi pas à yemoko douceur que le grand jogo elle doit a des problématiques té ba bike grand jogo na les lignes na les gars la kuna les la partie de la presse à l'élite donc avec que tout avec vous la Congo fula ma campagne mais respect à mon boss banque mondial exemple à suivre donc avec que tu as tout la bino boss à la biso toujours boss à toujours s'adhérer boss s'abonner et tu as besoin de remarque na bino va reproche comme ça sur pied donc ma campagne côté la ndé mo to tonga bon on a biso on gâté ça avec la kuna lobby la partie de la presse à Kopanza ay bomote akanika za na kati de botala mais makamba toli botozo négliger comme on a ka devu aux apeka kunate. Donc tout est avec vous, merci beaucoup vraiment, nous vous aimons beaucoup. Tout côté d'embarrassement et là merci et chape